Si on enterre une graine, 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 oh, elle va pousser. Elle va pousser. Elle va pousser. Elle va pousser. Soki bakundi grene, soki bakundi grene, soki bakundi grene, soki bakundi grene, o ekobota, grenango ekobota, beneme, grenango ekobota, mama ye, grenango ekobota. Bien-aimé dans le Seigneur, si on enterre une graine, elle va pousser. Soki bakundi graine ekobota. Bien-aimé nini papa lingia beta tamba na mokolo lelo. Bien-aimé ezali ba révélation. Bien-aimé tikana fungolo muke. Bien-aimé mbuma wana graine wana ezali nde yo. Bien-aimé tango bazo kunda graine elakisi nini tango bazo bundisa vi na yo, tango bazo bundisa libala na yo, tango bazo bundisa bonzambe na yo, balingi yo kangama na Yesu te, batelo ba camarade ba memoka na via luyingi, bazo bundisa libala na yo, balingi te obala, balingi poza na kime na libala na yo te, miso bazo bundisa mabota na yo. Bien-aimé, combien de bana ba bundisa bien-aimé ba vi na bango, tango baza ko bundisa yo elakisi te bazo kunda graine. Mais ce que erreur na bango, tango bazo kunda graine, bien-aimé graine asi ya mabele botaka Mungu wangu. Bien-aimé, soki babwaki graine na se ya mabele, soki bakundi graine ekobimisa mbuma. Yango tango babundisaka yo, bango bakokanza babuniso, nzoka bazo kunda nde graine. Tango ekobimisa mbuma, bango moko bakamwe. Bien-aimé dans le Seigneur, oza na adresse ya bien. Bango babundisaka yo bien-aimé, bakundaka nde graine. Eloko babosani graine na se ya mabele, ebimisaka toujours mbuma. Un jour bakokamwa yo. Si on enterre une graine, si on enterre une graine, namapika, si on enterre, bien aimé, zala ne sengoza mwana nzambe, oza plus que vainqueur na Jésus-Christ. Tant bazo bundisa yo bien aimé, bazo kunda mbuma, bazo kunda yo bien aimé, bazo kundo na nokufite, nzoka bien aimé, oza graine, okobimisa mbuma. Kaka libalo bango babundisa ki bakomona yango na miso, bakoyoka piloli. Alléluia. Kaka mabota no babundisaki bakomona ba bébé bien-aimé dans le Seigneur. Kaka santé no babundisaki bakanse koko kufa pona malade babwakelaki yo bakomona en bonne santé. Bien-aimé, dites amen. Si on enterre une graine, si on enterre une graine, si on enterre, nakela on a nuance, si on enterre une graine, si on enterre une graine, et là, elle va pousser. Elle va pousser. Et je vais pousser. Nakobota. Je vais bébé yembela bango nzembo bazo yoka biso na monde na bango bazo tala biso na ba réseaux sociaux bana nzambe bébé yembela bango nzembo bébé ba ba ke onyo so ba bumisa na vie na yo eko bota soki bakundi grene soki bakundi grene soki bakundi grene soki bakundi grene hey eko bota Grenango ekobota graine wana. Bien-aimé nzambe ya pambolo ndokozwi libaku ya kolanda ndeko na yo. Yoka tem papa pesi biso bien-aimé. Nzambe ayebi, papa ayebi. Eza na mwana nemoko azotungwisama. Eza na mwana nemoko azakonyokoma quelque part. Papa ayebi yango atindi ndeko na bino. Po ayebisa yo. Esika bazokunda yo. Bien-aimé kaka siko kubota dit amen.
Oh bien aimé, kake sika bazo bundisa yo. Kake loko bazo bundisa na vino wana. Bazo kunda yo mobesu. Balingite ba mona yo koseka. Balingite ba mona yo nesengo. Bazo kunda mabala na yoli. Bazo kunda bonzambe na yo. Balingite ozala vraiment na nzambe. Balingo ozala faux chrétien, frère nanga. Balingo ozala faux chrétien. Sœur nangai, ozala chrétien ya lokuta, chrétien ya mokili. Yon bazo bunisa bonzambe no, batini ba camarade loyingi, ba memoka na loyingi. Balingite vino za na kimia, miso ba bunisa mikanda na bango. Bien aimé, eloko bazo bosana. Okubota mbuma dit amen. Lobana bango za graine, yo zali graine. En Jésus-Christ vous êtes plus que vainqueur. Lobana bango kubota mbuma, yembela bango. Si on enterre une graine, si on enterre une graine, oh elle va pousser. Elle va pousser. Bien aimé, namoni na bonde la mbo ete to paso la ma commune de konangai ozana adresse ya bien. Bien aimé awa ozana adresse ya bien. Awa to sula makambo ya père. Makambo père to ya kama be. Po ete zana ba lourd ravisseur. Bazo ya kokosa bino. Balibi pesa mbongo. Po nzamba fungola mabota na yo. Pesa mbongo. Po nzamba fungola libala na yo. Pesa mbongo. Po nzamba bikso maladi na yo. Pesa mbongo. Nzoka mbongo za biloka bata mokili. Nzamba zana besoin na ngoti. Bien bazande banganga. Bazande ba commerçant. Bazo kosa yo. O bâtir les hôtels. Détruire les hôtels. Ba bela tako bela. Voilà ça qui makambo ancienne alliance, ben ko koso nango, les coutumes ba juif, bazo koso nango bien aimé le Seigneur, ba na besoin ya mbongo, po basomba mituka basimba bandako, ba boy ko kende misala, yonde mpunda na bango, olesa basi na bango, olesa bana na bango, ofuta bango ba loyer, yonde mpunda na bango. On dirait nzamba na besoin mbongo na kata bonzambe. Nzamba na besoin do tika mabe, po sala na kata na bomo na yo. Voilà. Ben ko so place ya Yesu na motema na yo, opesi Yesu mbanda na motema no, Yesu osandeni. Bien aimé namoni na bonde la mbo to paso na makomi na kotomboka pamba. Bien aimé toujours titi da prière na kombo na Jésus Christ. Éternel Dieu des armées, merci. Merci papa na thème kitoko papa olingo kangola mwana na moko message kangola mwana na moko esika zali na kolela esika zali na konyokwama esika zali na solitude esika nyonso azali papa na misère na sengi na yo papa message oyo e kangola mwana na yo e bikisa mwana na yo mano témoigner monene na yo nzambe message le sa misala na wana bomo ya bana no papa que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Soki bakundi grene, yogadese. Soki bakundi grene, aekobota. Bien-aimé, grenango ekobota. Bien-aimé, grenango ekobota. Bien-aimé, loba grenango ekobota. Bien-aimé, lobe londe batungisa na bomo na yo. Lobe kobota na kombo na Jésus Christ. Ekobota, bien-aimé, au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, nini batungisaka na bomo na yo bana na satana bani kotika biso kimia te totika bango na mokili totika miziki na bango mokili totika ba vie na bango tokute na bango na ba porte de nuit te mais balandi biso tina bonzambe bien-aimé dans le Seigneur batindi ba faux frères batindi ba fausses sœurs to sangani na bango na kadi na bonzambe to sangani na bango na baza ba chantre tala ba choko tala ba suki modèle moko kaka na ba musicien mokili modèle moko kaka na ba danseuse mokili bien-aimé ba sangani na biso towe ba bango na misala na bango bayende kubundisa biso bien-aimé osambela kana nani otambola kana nani talaka lolenge na ye soka zo refléter mokili aza infiltré batina ye pembeni na yo po bundisa bonzambe na yo pose la toujours na vie à péché un jour au raté lola mingi bako raté lola mingi bako raté lola po bazo tambola kana bata mokili masolo kaya mabe makambuka ya mabe bien muta bundisa ka vino azalaka pembeni na yo ennemi no azalaka mosika te bato bazaka na deuxième monde bandoki wana baka na besoin masolo na yo baka na besoin ba projet na yo soko baye bango ndenge nini omoni yango eza na mutu moko batinda pembeni na yo yenda mimelaka bango makambo na yo po baye ba ko bloquer ko bundisa vie na yo santé na yo libala na makambo na nyonso na bonzambe no yokola miza na bonzambe zate bazo bundisa yo
okomaka tata paster sambela ponanga mbongo ya boyango na koti jeune ya boy bazo nyokolo. Romains 8 verset 1. Il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Bazo kosa yo o bâtir les hôtels, détruire les hôtels. Makambo ya lukuta ya ancienne alliance biso tozana Jésus-Christ. Bien-aimé, oh bien-aimé, tanga Bible malam. Okomonda bien-aimé na Genèse, okomonda Joseph bien-aimé dans le Seigneur. Bande kone moko babundisi ye bien-aimé. Bande kone moko babundisi ye po mena suka bien-aimé akonzaki bango. Et là, babundisa bonseka ndoto apamba. Bébé qui était un jour Joseph akubundisa bango. Mais marqué bébé un jour Joseph akosunga bango. Mais balinga ki ambote, babundisa ki bozwina ye, babundisa ki ye bien-aimé, mais na suka, bien-aimé, bakanta bazo ko enterrer, nsoka Joseph mbuma, graine bimaki, mbume bimaki, mbuma graine balonaki, et bimisaki mbuma, akonzaki bango. Bien aimé komona suna histoire ya Job. Bien aimé komona Job, Satan a bundisi ye, bien aimé a bundisi bana na ye, a bebisi bozui na ye, a bebisi na santé ya Job. Mais bien aimé tanga Bible na livre ya Job. Okomona suka, bien aimé kaka Job ba bundisa ki, bien aimé fu mona ndenge nsambe a pambola ki ye. To bazo buniso bien aimé, bazo kunda yo, nzoko za graine, bien aimé graine e ko bota mbuma. Bien-aimé nzamba pambola ki sou quoi Job, pambola ki sou Job, Satan oka ki soni. Bien-aimé dans le Seigneur, ce que tangli sous Bible, au commande Yemei, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Jésus-Christ de Nazareth, babundi saki bien-aimé dans le Seigneur, kaka batu basaki pembeni na ye, moko na bango jida, abundi saye, na bato soi-disant bando sale l'ensemble, ba pharisien, ba sadducéen, babundi saki ye, bien-aimé, en complicité na jida, ba ke kote kaye bien-aimé dans le Seigneur, ba beti, ba sete, ba saliye, mabe, bango ba kantaki bazo bomaye nzoko bazo kokisa lilo banzambe dit amen ezekni likambo ya yelaki bango ba yeba kite tango bazo bunza mwana nzambe bazo kokisa nde o nzambe alobaki na tina na dit amen bele ma premier message oyo okomona ndo kutatola monena nzambe après message oyo okomande bangulo no bakoko ya moko moko après message oyo ozande mulongi bien-aimé. Si ngadengna lela bien-aimé yoka nzemu kitoko si on enterre une graine si on enterre une graine elle va pousser bien-aimé okobota okopousser oloso bakangaki na vino ekobima na kombo na Yesu Christ naza na témoignage ya sœur nanga Violaine mwasi ya frère nanga Tangi Bangala babundisa ye bien-aimé na le Seigneur babundisa ye bien-aimé na le Seigneur tokotanga bato babundisa ye te mais lelo alléluia leo njo leo na ebite so bakutalaki suna misu baluka ba enterrer mwana bato lelo mwana bato fo mona fololo ebima tant bazo ko enterrer yo bazo bosa na ko za graine bien-aimé loba na bango na za graine bien-aimé zongela makomazo loba na za graine loba na za graine loba na za graine ndenge bozo kundanga bozo salaire ndenge bozo kundanga bozo salaire ndenge bozo bundisanga bozo salaire na kobota mbuma haleluya na kobota mbuma bien-aimé lobe loko babundisaka na vina yo bien-aimé banda koloba ngo sikoyo nini babundisaka na vina lobezo bota, lobezo bima maintenant, ezo bima maintenant, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, bien-aimé bakubatama. Si on enterre une graine, si on enterre une graine, où elle va pousser. Bien-aimé ngana beta na musique a mokili bien-aimé na orchestre ngana beta ko to beta Bercy balinga ki babo mangai na sala ba accident na voiture nebsaka bino même mokolo orchestre wana apesa nga bizu na mbebo bien-aimé baluka ki ba baby sa vie na ngai bien-aimé poto ko beta Bercy na sala ba accident bien-aimé banda ko bundisa nga mais erilo ko babosa na ki banda ko kunda nde graine tala lelo bakoma ko batama tala lelo ce sont des sorciers. Bien aimé, toi, vous bundisa yo, bon, mais mangane na présence ensemble. Man of God. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur.
Nzamba a besoin de sacrifice. Osa déjà moi en Nzambé. Romains 8, verset 1, il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Le Nzamba zo senga na yo, zala obéissant frère nangai, zala obéissante sœur nangai. Kabwana na vie à péché. Okomono Nzamba kosana bo moina yo. Bazo kosa yo kanga ba gêne. Yo kelo Nzamba le biawa na Ephésiens chapitre 2, yoka Ephésiens chapitre 2, na kenanga verset 3 je crois. Ephésiens chapitre 2, voilà, Ephésiens chapitre 2, verset 8. Ephésiens chapitre 2, verset 8. Je lis au nom de Jésus-Christ. Car c'est par grâce que vous êtes sauvés. Bien aimé, nous sommes au temps de la grâce. Babi, c'est par grâce que vous êtes sauvés. Et Zangolo, Pesamelo, Sobiki. Car c'est par grâce que vous êtes sauvés. Par le moyen de la foi. Babi, c'est un moyen de foi. Un moyen de foi. Et Zambongote, Zabagénité, Marambalukuta. Bien aimé, par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Ce n'est point par les œuvres. Babi, ce n'est point par les œuvres. On a la gêne, on a la bouille, on a salaboui, on a salibouille. Ce n'est point par les œuvres afin que personne ne se glorifie. Mais ce n'est point par les œuvres. Après, on a commis ça. Et on a bête qui il y a 10 jours, il y a 3 jours secs. Makambo, pourquoi on a là? Et le bas frère n'a landu, nana tindio. On a l'air ma belle pendant 3 mois. Nana tindio. Comment yo yana bunsambe Dieu est amour. Obanda ko nyoko mandengwana. Ezaba to banyoko la rabino ezaba pharisiens. Ils ne sont pas de Dieu. Bato mibeko. Organisation d'hommes. Dieu n'a pas besoin de ça. Nzamaza donate. Nzamaza satanate. Oya ba sacrifice faut boma bato. Faut mela makila. Il faut ko la tena butu. Nzamaza bongote. Là, la kapungia ba bébé, on a la makaka minuit, la makaka na désert. On c'est la Satan, on c'est l'anzam. Au moins, le témoignage n'a bien pas bien mais yoga l'onza masingio na Ephésiens chapitre 1 verset 3 yoga l'onza masingio j'ai le nom de Jésus-Christ. Béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans le lieu céleste en Christ. Alléluia. Bien aimé en Christ, nsambesia pambola yo en Christ. Batengela bino ba verset ba Malachi oyaka na boye bomade na kofunda les écluses des cieux, c'était dans la loi. Ezaki loi ya ba juif. Yoza chrétien ezalexi ba mona Christ kati na yo. Yoza na nouvelle alliance. Tu es au temps de la grâce. Jean 1, 17, la loi a été donnée par Moïse. La grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Pourquoi bazo kosa yo? Nzamba labini, ici à Pambola yo. Yo lo basingi yo. En lui, donc en Jésus-Christ, Dieu nous a élus avant la fondation du monde. Nzambe azana ba na satia bango bilembo. Na sabino ba yaka pa nzambe te ba zonga kande pa nzambe. Poto tuna mokitu tena ba camarade mokitu ba memso na luyingi. Mona bunga ki nzela ndako ba bota pa zonga kitu zonga kande pa nzambe. Oyoki nzambe sa pona biso avant kuta kela mokili yoka. En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde. Yoka, pour que nous soyons saints et irrépréhensible devant lui. Moninza alngoza la saint, alngoza la mosantu, irréprochable. Nzamba a besoin de reprochaka yo tout le temps. O koine kobo, o someli masanga fo langwa kaka, o lingi kintumba kaka, o lingi kaka koyiba, mais komba Yesu na munoko. Soko kolata no kaluka bato mokili, elobe no ka bato mokili, mile no ka bato mokili, mais olingi nzamba sala ko sala ndenge nini. Il faut kabwana na bato mabe. Ozu mutu moko tie na vie na yo akomi Jésus na yo akomi Melchisedek na yo akomi Moïse na yo. Non, nous sommes dans la nouvelle alliance, nous sommes tous des frères. Mutu moko ta kosa yo. Bien aimé, okozala ene a foi kozala. Voilà. Mais non, pasteur na yo, pasteur c'est Jésus, il est le bon berger. Biso za ba comme biso na nouvelle alliance biso to za na ba don wana. Et ça va titre te badon, bazo kosa yo bien-aimé. Oh bien-aimé nanga, bazo kosa yo bien-aimé. Tous abisso tout ba chrétien, tous abisso tout ba enfant de Dieu, tous abisso tout ba disciple à Jésus-Christ. Tous abisso tout ba centre dans la nouvelle alliance. Batika ko kosa yo, confinement pe yango yo bien-aimé, bien-aimé. Baptême do na bango ba repesa ngoso banani, donc so ba nit ba so ba baptême do te ba ke li felo. Nza bazo confondre bango. Baptême, c'est Jésus qui baptise. Nous sommes dans la nouvelle alliance. Jean-Baptiste Aloba qui moi je vous baptise d'eau, mais c'est lui qui viendra après moi. Lui, il vous baptisera du feu et de l'Esprit Saint. Baptême, il y a baptême de feu et l'exi brisement.
baptême du Saint-Esprit, elle a dit aux yeux Saint-Esprit, Saint-Esprit doit guider yo, bien aimé. Nzambe a pamblo na message alelo et ça ba malendi so ba kolendi sama ozala bébé spiritualité bien aimé yeba que Jésus ndaza liboso na yo sambelaka avant rolala sambelaka soko lamuki sambelaka avant tout avant olia sambelaka ozo ko remercier Nzambe na nyonso zo sapola bomo na yo tambola na Jésus que kabona na vie ya péché ko zanga lola te bien aimé tande bokile komi koma yingai mokile koma ngai yo kangamka na masumu. Quitte le monde avant que le monde te quitte. Ce que Dieu te demande, c'est la repentance, le retour vers Dieu, l'abandon du péché. Point barre. Organisation d'hommes, autoké Israël, autoké Bouye. La Bible dit ceci, l'heure vient où il sera ni sur la montagne, ni à Jérusalem, mais les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Et c'est ceux-là, les adorateurs que le Père demande. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous visite. Bien-aimés, graines, soki bakundi yango ekobimisa mbuma bakokamwa yo après message oyo bakundoki bapumbisaka vina yo bakokamwa yo oza graine babwaki na sama bele mbuma ezobima maintenant mbuma ezobima bakombatama yo. Sois béni mon frère, sois béni ma sœur, au nom de Jésus-Christ. Amen.